mpe ya vuvama. Tosamba. Tata Nzambe, Nkolo Yezu, Yeli Mosantu, epesamani biso ntango nde tooka maoyo malungwi na kati na mokana ya bomoi lelo mokolo mwa biso. Yo Nzambe obongiselaka biso likambo monene. Eleki poso moko Nkolo Yezu asekwaki, ndenge biso tosekwi mpe na mokolo mwa lelo. Yo ozali Tata na biso, biso tozali bana na yo. Mabunga matunda. Soko yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu Elimo Santu ozalaki na pai na biso te, nde tosi tosilaki nie. Kasi yo obateli biso. Lingumba oyo emonani pasi ya ndenge na ndenge. Lelo tokomi na 66 ans, 65 ans pardon. Ezali kaka likambo na yo Nzambe. Soko boye te nde pasi. Lata biso mpo ete tokokisa mikano na yo, totambola ndenge yo olingi. Pamba te soko totamboli ndenge elingi biso, tozwi lifuti na mokili. Biso tolingi nde tozwa lifuti ya likolo. Ce qui veut dire tolingi nde tozala na, na yo Nzambe na biso eternellement. Mosuni na molimo, un jour mariage na bango ekozala lisusu te. Accusation souvent ekozalaka na mosuni te, kasi molimo nde ako accuser njutu. Mosuni yo Nzambe nde ozali na kati yango. Soko yo Nzambe olongwe na mosuni, mosuni wana epoli. Kasi soko yo Nzambe omoni ete totambolaki malamu te, ntango wana tobandi kolobaka ete oh, yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, bolingi nde bopesa ngai etumbu pamba te nasalaki mabe. Mosuni moto akosaki ngai te. Banda ntango wana yo Nkolo Yezu olobi, oh moninga, kasi ngai nazalaki na yo awa na kati na mokili, nalataka mosuni lokola yo, yango oyo. Donc pretexte ekozala na mutu te, matuna na batu. Kasi ndenge nini ye tata Simon Kimbangu soko asekwaki, mpo na nini akendaki na njutu na ye te? Kokamwa. Kokamwa na ba question ya ndenge wana. Papa Simon Kimbangu vivant akokaki kokamata mosuni na ye akeyi na yango esika ye alingi. Okenda kotala ye na boloko na ye azali kaka. Bakangi ye esika mosusu na mosuni na ye, na elongi na ye, ekuna na esika na ye azali kaka. Sima na kosekwa na ye, akamati mosuni, akei komilakisa na sika na baoyo bazalaka na ye elongo. Donc lelo soko tokamati misuni ube mokuwa, pamba te na kati na mosuni nde mikuwa mizali. Tobombi yango awa, ezali symbole. Bato na makanisi ya mabe bazali koyibaka ntina te, kasi tomimoni ye nde tozali na mayele. Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, lata biso mpo ate tokoka koyiba yo. Bato mingi babengami ba saint. Na ndenge nini bango babengami ba saint? Eloko nini elakisi nde bango bazali ba saint ou bien ba sainte? Tata Nzambe Nkolo Yezu Elimo Santu, lakisa biso ndenge wana mpo ate tokoka koyiba yo solo solo e tosala, tosala mikano na yo. Tika te kimia na Nkolo ekoka koyingela na kati na biso na njutu mpe na milimo na biso. Tika te kimia ezala na kati na mokili na biso. Tosengi kimia na kati na mokili mwa Afrique. Tosengi kimia na kati na mokili mobimba. Pamba te soko yango ezangi, tolakisi bolingo na biso epai na yo te. Wana tolakisi ete tozali na biso mpe solo bana na Nzambe te. Pamba te bana na Nzambe bakobomanaka te, bana na Nzambe bakoswanaka te. Bana na Nzambe bakobundaka te. Yango wana nde Nzambe Tata Nkolo Yezu ni Mosantu, lakisa biso ndenge totambola mpo ate kimia ezala na biso banda lelo ti na suka na molongo, na nkumu na Tata, na nkumu na Mwana, na nkumu na Elimo Santu. Amen.